Mais Fally jusque là tomona musicien moko te oyo peut-être akotelema te topesi na exemple ata na bina filet aza te. Aza te. Koffi a bien dit alobaki na ye verite abombaki na eloko te parce que na minute oyo moto aza fierté ya latino eza Fally Ipupa. Mais Fally Ipupa jusque là Et en plus, na 16 ans de carrière oyo asali solo, vraiment kobanda droit chemin jusqu'au nos jours, eza pe mwa ebele lelo so tobaki ke non Fally eh, mwa jeune moko boye abimi ata mwa nzembo moko boye auta epa Fally na F victime, peut-être ezalaka pe groupe d'accompagnement, faut bo comprendre. Accompagnement, quand on dit accompagnement, c'est quoi? Tant on dit accompagnement, il fallait quelqu'un pour changer la vie, va accompagner, accompagner. Les lots étaient ina, les lots. Quand tu es avec les gens pendant 16 ans de carrière, bah, chez eux, les accompagnements. Ere olobelaki patron na nga Koffi boye bayebi ke Fally aka na vocal, Fally aka na nzembo. Et en plus pe Fally ayebani Congo, wana Fally ayebana Congo. Tu vois déjà à l'époque ba maison mère epesa bato déjà ba chance esala bato ba petit star, mais oui aza star, mais ba petit star ba ali soit l'équipe oleka incognito te. C'est ça qu'on parle quand Koffi alobi kaza na koko te. Par rapport c'est quoi déjà Fally 16 ans et puis Fally déjà na okende a changer na otikani ba route. So ere alobeta musique na na bototu na yeba daki ba groupe d'accompagnement na biso la ba boulot. Bon, on est na bango te parce que la preuve ana beti stade ba save vocal te. Abeta Bercy ba save vocal te. Ouais, ba faire gola baloba mingi bazala hypocrite. Ya solo. Eh, ba Fally pourquoi desko bazala ba vérité. On a sa vérité. Fallait hypocrite, fallait vérité. Mais ba faire quoi bomba. Otindelo sele, yo sele, moi sele ba sele ba mo finge makasi pona faire. Est-ce que bien? Ba bi ba utiliser sele ya solo. Ba mo finge makasi comme l'aura fou moi be pona faire. Ferre Gola c'est un peu heureux. Tu vois? Ferre Gola c'est un peu heureux parce que abanga eloko abanga te. Ana voix na ye. Moni moto aza na voix, aza grand chanteur. Aza na eloko ebangisi yo te parce que oyeba na ba sorte ya musique nyonso. Le fois ya Ferre, il fallait aluka tout autour de lui les gens qui ont besoin que musique ya Ferre ekoma place moko boye. Merci à vous, nos fidèles internautes de cleboa.com. Un grand merci à l'équipe technique qui m'accompagne. Merci beaucoup à Pichou Mangaya Boss Lady, tonton de la nation Mbanda. Un grand merci à mon sponsor Raoul Itono, prince des diamants Motema, Karim Biasak et pourquoi pas mon habilleur Charlie Boutique, Charlie Le Boulot, Somo Somi, na Palin, tout, tout. Vous avez besoin là, kitoko, vous allez bien le roi Peggy Titan, c'est assez moko, na Galatasaray, wana na Turquie, na Istanbul, Charlie Boutique, Charlie Le Boulot, pourquoi pas aussi Amine Milatre, Babi le prince d'Angleterre. Un grand merci na batutu vraiment bolanda biso partout partout. TG Mukina le roi d'Angleterre, batutu vraiment bolinga Peggy Titan. Toza en analyse plus 10 vraiment avec intelligence, avec sagesse. Pona ozala na ba confrère na confrère nanga na consœur nanga Belor et 10 à 10 à internet. On va essayer un peu de parler par rapport aux actualités. Oyo ezoleka sur internet. Tout le monde que ça brûle entre Koffi Olomide et le Warrior. Depuis Koffi aloba kaka que azana naza bakoko na ngai bango bakoko na bango koko mingimingi nasepela bakoko na nga mpe bana ngwa ya kovive tosepelaka bango balobaka elenge mokili bino soki ya pema osimbaka bakoko kanisa na nga 2023 na Brazza e bakoko na nga bantu babaki na koko na biso mpe na Nzambe lejambe ya mokili ekende. Côté, je pense que lelo et ça l'a passé. Le solo pe ya Niclette depuis les États-Unis, ça me fait très mal. En plus, le solo ya Ferre Gola, le solo ya Ferre Gola na ba Warrior par rapport il y a deux filles à stade de martyr Tomoni et Kezongi, Tomoni pe comment chef d'état-major Yorobo. Est-ce que il dut mieux parce que ba misala ba image à kala comment il traitait Fally. Lelo biso tozara wana na kata table ronde analyse plus 10 à qui déjà je vais commencer à donner déjà bonjour parce qu'on est déjà avec la femme ici. Belor, on va essayer un peu de l'honorer. Bonjour Belor. Bonjour Peggy Titan. Bonne santé. Santé bien, bonjour à tous les internautes de cleboa point com. Boni, boni, boni. Boni, boni, ça va bien, ça normal. Ah, okay. Santé, ça va. Merci beaucoup Belor, merci. Disent bonjour, boni santé. Ouais, bonjour, ça va, ça va. Bonjour à tous les internautes, bonjour à Cleboa. Et bonjour à toi, maman Karine Biasaka, la mallette. Et puis à David Saloum, malgré sur la traveling à Chelsea, Lianzi, donc. Et puis à toi, Peggy Titan, hein, bonne année, ils ont continué. Et puis les deux jours avec Lumumba, vraiment, paix à son âme, paix capote. Na biso indépendance mpo tokóma lelo boye, malgré indépendance yango, tozwa yango na ti lelo te, mais tozwa yango na mwa ndambo. Tout à l'heure mpe mpona signaler, tout à l'heure tozala pa Koffi Olomide na mpona présentation ya album Légende. Déjà, vous êtes prêts? Je pense que vous êtes prêts, prête. Merci. Tofongola maman parenthèse. Koffi Olomide, depuis alobaka akenda na koko te, est ce que lelo soki osala synthèse, Koffi a bien dit ou eza un, parce que bawana eza un peu Fally aujourd'hui, c'est lui qui est l'auteur de tout. Yoyebi kaka ni bato bakoma otya Fally, Fally numéro 1. Bimo oyebi soki osala synthèse, osala analyse par rapport à bapropos ya Koffi. Ben alors, tu es une fille intelligente, nga rassure, donc qu'est-ce que tu peux dire? Voilà, très cher ami internaute de Cléboa, naza ni fan ya latino, ni fan ya gaulois, ni gauloise plutôt, ni warrior. Sinon, faire synthèse, Koffi a bien parlé, Koffi a bien dit. Oh. Oui, parce que aza mutu, aza na koko te, oui. Koko te? Oui. Aza na koko te na musique, tout le monde oui. Parce que Fally, quand on parle de Fally F victime, tout le monde a qu'à Fally. Tout le monde a vraiment bato Fally te. Bambasi bazali, bajunior Mutokwa, bapichen Kalombo. Tomona vraiment bango te. Nde tomona Ferre Gola babimisa banicodème, tomona bafabrigas babimisa babina file, baibrator babimisa, bapatrick Beckham, mais pas ya koye, pas ya Fally, pas ya Fally Ipupa, c'est pas le cas, parce que Patrick Beckham akoma chef d'orchestre et patron plutôt ya orchestre na ye. So totali bina file akoma patron, abimisela mpe Fabrigas bakoko. Mais Fally, jusque là tomona musicien moko te oyo peut-être okotema te. Topesi na exemple ata na bina file, aza te, aza te. Koffi a bien dit, alobaki na ye vérité, abombaki na eloko te, parce que na minute oyo moto aza fierté ya latino eza Fally Ipupa. Mais Fally Ipupa jusque là Et en plus, na 16 ans de carrière oyo asali solo, vraiment kobanda droit chemin jusqu'au nos jours, eza mpe mwa ebele. Lelo so tobayaki ke non, Fally mwa jeune moko boye abimi, ata mwa nzembo moko boye auta epa Fally na F victime, peut-être ezalaka mpe groupe d'accompagnement. Faut bo comprendre, peut-être jusque là Fally nanu vraiment akotisa motema na ye te ke na azala na orchestre, parce que jusque là aprononce mpe eloko te. Il peut avoir aussi Pegi raison. Titon, oyebi ata na stade des Martyrs ya Fally Ipupa, biso nyonso tozalaki wana, tomonaki. Oyebi Kabuya, ya Fally Ipupa abeti stade des Martyrs, mais il fallait musicien moko abima akondana kutu chef d'orchestre. Je me rappelle ça, mais chef ambasi, donc ambasi te, chef d'orchestre atele abi atele, oza chef d'orchestre, movandi lokola yuma moko boye na kati ya stade des Martyrs, bana lokola bagese na wete baye abinisi stade. Wafali moto aloba. Wana afali te. Nani? Naloba Kabuya. Ah, Kabuya. Kabuya, ah, Parti Kabuya, oui. bato lokola bagese mona amati abinisi stade, mais bino mo bambiaka. Na Prince Babia pa Prince bazalaki. Babia mpe abinisi stade mwa moke kutu, mais bino mo baatele bambasi bomonana te. Mais peut-être bapesa bango chance te, il faut koloba bapesa baza chance bamusicien nini? Na kati ya F Nalobi, victime. beti Belo na stade des Martyrs, chance nini bopesa? Tomona bavie na biso ntsone babeta ba stade des Martyrs, bababi ndombe, bavie na biso babi ndombe, babima, bagenre de poule babima, mais bino siko bobima te, bozali kaka na micro, baidentité nyonso na microbe, pourquoi? Sikoyo yo oloba nini? Est ce que eza ambition, bazalaka na ambition te, ou bien bazalaka na mpe na courage te? Parce que baza baartiste Si, si, on peut bien. bakendaka bapoto, bavoyage, faut toloba eza vérité. Problème te, po tozaka mboka lokola Kinshasa, eyaka niongo ya miso nango. Problème te, si on peut bien dire la vérité, baza na courage te. Bato afali Ipupa, donc Fally Ipupa telema ne ka numéro 1 da place numéro 1, mais bango mo mpenza baza na courage te, parce que omoni soki oza chef quelque part, luka mpe bino mpe bana oyo bwana nsima, boluka mpe boleka mpe ata mwa patron. Mais tomona yango mpe bato mosusu ezalaka nango. Tomona nani, Fabrigas, kana pesi Fabrigas na bina file. Fabrigas azalaki chef, mais ye wana so tota na minute oyo bina file nde abwakelaki kaza lopongo te. Bina file na ring na ye ya monene na limete, azalaki mwana mosala, mais aleka patron. Et pourquoi pas c'est le cas na F victime bakosala? Koffi aza eza na na raison. motu te ke Koffi azopromettre. Aza na raison, aza na raison ke no amoni koko te. Oui, aza na raison. Toyokaka bavocal na bino, banzembo na bino mpe eyokana mpe te. Toyokaka nzembo kaka mingi Fally. Vraiment, dis, par rapport à toujours à ces sujets, qu'est-ce que tu peux compléter? Est-ce qu'aujourd'hui, réellement, il y a un thé au professeur ça il a fallu. Koffi Olomide ana carrière moko ya monene, ya grandiose. Fally mpe na 16 ans de carrière na asali, eza mpe carrière moko grandiose, parce que quelque part le défaut, c'est quoi? Omoni Ventone, quand il est là à la maison, azwa visite ya bina file na palais, ça lui a fait du bien. Donc, Bina File, Abenga ekoko belo. Voilà, Abenga, oui, abenga tu ekoko. vois, ça lui a fait du bien. Oh. Qui est lignée na ye ya maison mère, bina file abimi na kati. Parce que quand on voit Fally, Fally déjà loba ye moko il fait 80. Donc basala 80%, 80%. Ça veut dire quoi? Bo sikoyo ata Déjà, motema mabe, tofinga te, toloba nde. C'est quand on comprend pas quelques 16 ans. 16 ans. Ah, oui, Yango na yango eloko nayebisi ye. Obimaka te. Peut-être ti lelo bavoyageaka et tout et tout. Est-ce que lelo Obimaka te, tokoloba te obimaka victime te. eza orchestre nde tomonaka? La team Wata eza orchestre, mais lelo Fally nano aprononça te ke non, F'Victeam ekomi orchestre. Toyebi ke eza groupe d'accompagnement kobanda 2006, si je me trompe. Tu peux continuer. Groupe d'accompagnement, c'est nous, nous on voit ça, les orchestres par rapport à quoi. On n'accompagne pas quelqu'un 16 ans. Et puis afutaka bango, baza na bapasseport ya mosala. Parce que accompagnement, quand on dit accompagnement, c'est quoi? Ntango on dit accompagnement, il fallait quelqu'un ochange biso, bato baza accompagner compagnie. Lelo ozota bana ina, lelo quand tu es avec les gens pendant 16 ans de carrière, baza chez yo, eza accompagnement te. Esanga te bonne na bino mo asali 16 ans na palais, esangaka aidaka mare na bino. Ata ye mo Peki, ti tosali combien d'année na club wa? Naokende une année. Oke, une année. Bosikoyo ovandaka 16 ans na club wa, olingi ofongola chaîne omo te na ndenge mabe? Olingi ofongola chaîne o te pendant 16 ans? 16 ans, oza nano age boye, nano okoma ti 16 ans, okoma na age. Te, mais makambo eza nango bien, so eza nango bien, je vais être là. Omona mpe 5 ans, kofongola yo mpe epanzani mpe makambo mpe esaleli. Faut bien dire que omoni, talent na chance eza deux choses différentes. Talent, bakosela yango te. Bango mpe bacompagnie ya Fally wana, purement à l'intérieur, misusu baza bana talent te, ezalaki baza Purement bato bana talent te? Mais non, toyokaka neti bato wana bazwa accompagner artiste ntina studio, artiste aopesa bango, toloba vérité. Omona orchestre Fally, chanteur ala moko. Nani? Junior Mutoko. Oh, donc Junior Mutoko, moto aza na talent, ye nde chanteur? Ye nde chanteur. La preuve ani, apesa bango album na 2016, si je me trompe pas. Azwa album ya groupe, yebisanga nzembo ya nani toka na baba. Nzembo ya télé, nzembo ya télé. Nzembo ya télé? Yebi bien titre nango. Ah, Pichan Kalo. Nzembo na ye, titre nango Katuzu. Mais Ambasi, Ambasi aza bavocal nde otokanga kala. Boyemba vocal mo Ambasi. Te, bavocal ezali, eza bavocal. Musique mosusu eza. Bino botyaka Junior Mutoko. Non, parle de succès. Bino boolobela succès, mais aza koko kasi, mais aza koko. Mais ayebani te lokwa babina. Aza koko, koko ye wana. Lokwa babina file. On parle des chansons, on te ya yebana te, nzembo na ye nde bato bayoka. Bato bayoka. Mais so oleka, bato bayebi ye te, bayebi ye te. Moni lelo, quand on parle de l'artiste, artiste faut ye na makambo nyonso, oye na nzembo, oye na stema, oye na makambo tout. Et puis quand tu parles, oleka na média, faut lobela œuvre na yo. Ambasi Bourgeois aleka 10 fois na média, bato batuna œuvre na ye eza te. Mais soki okomi porte parole, change na yo, ça que tu es devenu porte parole. Mais ezalaka bongo, balobi c'est lui qui mange, qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Oui. Il fait la promotion de son patron. Bafally air baosala promotion. C'est ça, ezalaka bongo na bavocal na banzembo. Na Kosi Belo. En succès na quartier la te Fally na bavocal. Na basera okangela Kofi. Ere olobelaki patron nanga Kofi boye, bato bayebi ke Fally aka na vocal, Fally aka na nzembo. En plus mpe Fally ayebani Kongo wana, Fally ayebana Kongo. Tu vois, déjà à l'époque, bamaison mare epesa bato déjà bachance, esala bato bapetit star. Mais Wera aza star, mais bapetit star baali so aleki, baoleka incognito te. C'est ça qu'on parle quand Kofi alobi aza na koko te. Par rapport, c'est quoi déjà? Fally 16 ans, et puis Fally déjà nde okende achanger na otikani baroba. Soki awa nobeta musique nde na bototu na yeba daki bagroupe d'accompagnement na biso baluka boulot ozane suna bango te, parce que la preuve ana abeti stade, basali vocal te. Abeta Bercy, basali vocal te. Abeti baconcert ebele na bagabon, je vois vocal eza te. Donc ils sont là c'est pour danser, batelemi na bango na molongo. Déjà mpe babi Pichen Kalombo déjà aa na Paris, ake kaka boye, ondira teknami, ondire malobaka ya Kofi wana. Depuis Kofi alobi, tomoni déjà. Tozala na vision, tozala na makambo ebele, parce que carrière ezaka kozala na nsima te. Ntango oza artiste, yo mpe koya na posa œuvre na yo. Lo baimbrator baosa bafierté, babekam baosa bafierté, babine file bafierté, bamaterase, tout c'est bon, bacoustique bizarrement tu nanga ezokende bien. Musique ekendaka bongo. Soki chez quelqu'un ozwi part na ye ya musique, ozwi mpe part na yo artiste, osangisi yango, bimi. Na bana bapapa nyonso mpona tokota na bapapa nyonso oyo toyebi, Wera, JB, Kofi Olomide, nana na bakoko? Wana eyebani. Pamasala bakoko. Wana eyebani, ata jiba na eloko. Merci beaucoup. Tokota mwa nini sikoyo na minute oyo na Kofi na Fally, nana ocombattre carrière ya moninga? Parce que chez les Warriors ezobima ke Kofi aza na haine ya Fally. Côté mpe bakofi fil kuna, Fally azocombattre carrière ya Kofi kuna Kofi. Ata moko Fally vraiment acombattre carrière ya Kofi par rapport à quoi? Ou Kofi acombattre carrière ya Fally par rapport à quoi? Na baalbum na so, totala na niveau ya baalbum, Kofi aleki Fally na baalbum na mosika. Kofi, Fally aza fruit ya Kofi. Jamais Fally akocombattre Kofi. Et en plus mpe Kofi nde aza na Kofi, jamais akocombattre Fally. Bawarrior, botengama na bino te. Kofi alobaki na ye vérité. Omoni nga na gauloise te, nga na banzi ebandela émission nanga na bibia, na gauloise te, na latino te, na mpe warrior te, naza fan de la bonne musique. Donc preuve nde baconcert ya bato nyonso nakendaka, ya Watanabe nazalaka na Stade de Martyr vieille, ya Fally Ipupa nazalaki na Stade de Martyr vieille, ya Wenge nazalaki na Stade de Martyr. Baconcert ya moto nyonso nakenda parce que na fan ya bonne musique et en plus mpe na mopanzisanga na journaliste. Moto ya combattre moninga naza te parce que nde un an Koffi naza to a trop d'avance ana na baalbum na ebele, barumba ebele, abimisa bana ebele. Tomona baFally, baegyptien baza ebele, bango Basoleil. Basoleil. Te, Montana ute pas Defao. Aute pas Defao, mais asala so succès makasi, carrière makasi. Ah ouais, na Quartier Latin. So tobi toyemba yango bien, aza na bato ebele oyo abimisa, basindi le cœur. Mais kasi pas likambo Fally mpe ya Ipupa. Cindy yango wana, yango balobaki eza haine parce que jusque là Koffi Olomide alobi ke ya que deux bons chanteurs oyo ayebi maleka na Na, Quartier na. Latin, Cindy Na na Babia. Na Babia Babia. Ndomba. Bon, wana sikoyo nakota te, wana sikoyo nayebi te, wana sikoyo nayebi te. Mais nga oyo nga nayebi ke baFally baya babon chanteur, ba Gibson baya babon chanteur mpe baneke babiblie wana esalasala basuccès, basalo ewanga wana baya babon chanteur, baya ebele, bamodogo baya babon chanteur. Koffi ebimisi bana ebele. Koffi ezalaki kaka so okoti kuna na répétition na ye, otali, oyeba mama bango nyonso. Mais ke répétition Fally, tala soki oyeba bango te na ndenge ya mabe te, tala soki oyeba bango. Mpona Nga kuna nayeba sujet nanga vie nanga Djino ya Liaki. kocombattre entre Fally et Koffi Olomide, Non, y a pas combattre de carrière. combattre. Koffi a plus de nayebi te so eza 40 ans ou 50 ans de carrière. Mais ezobima haine Puis Koffi envers son aza na fils. 66 ans, petit. Fally a 45 ans, je crois. Donc, déjà na ndenge ya carrière, y a pas de poids ya opese eza te. Fally pour l'instant à sa carrière no bien azomene guide selon ye parce qu'il il est premier selon ye, selon biso te, selon ye nde aza premier. Mais du moins ça se voit que banzembo na ye mamoni ezobeta. Koffi aza soni eloko aprouve te, petit temps. Koffi atikala patron ya musique ya Congo parce que soki otali ligne ya bagrand prêtre tout tokufeli parce que toza peut-être pays okufeli bagrand trop, mais so na bagrand totikali na bango, totikali au moins na Koffi Olomide, peut-être na vie na biso Nyoka Longo, je suis me trompe pas. Ve pa bombenga mpe aza, il faut oyeba. Ouais, bave Jeannot Mombenga mpe baza. Parce que ntango tu parles de Koffi, n eza nango te. Omoni bafanatique nde bazokotisa bapolémique oyo, mais entre de carrière y a pas, y a pas, y a pas identité eza te. Donc Fally osala carrière nde na ndenge na ye. Koffi aza légendaire africain. Donc nde toza boye na Afrique, totikala osala soirée moko te lokwa Kora. Mo basoirée tosala na Afrique tomekaka, mais soirée moko na Afrique ezalaki kaka Kora. Koffi aya 4 trophée soirée esila. Donc ntango obeta masolo ya Koffi na Fally, faut peser le poids. Fally aza artiste na biso, azosala carrière ne pour le moment, pour l'instant. Mais Koffi a rien à prouver na musique. Il a plus de combien de chansons, combien d'albums, combien de salles? Koffi akoma likolo na Bercy, likolo oyo bato baobeta nio arena lelo, Koffi moto abeta en premier en noir, abeta Bercy, c'est Koffi. Donc Koffi aza na part na musique africaine, kaka na Congo te. Surtout ni banigérien tout, batanzanien tout, bakenien tout, quand tu parles de Koffi Olomide, soki wana grand prêtre. Mais surtout ni banigérien, si tu parles de Fally, parce que oui, Fally c'est bon, mais na Nigeria eza na bato baleki Fally, mais série wana moto aleki Koffi ala te na Nigeria. Mais lelo na Nigeria baleki Fally baza baDavido, baBurna Boy, baWiz, baleki na koteka, na succès, na mbongo, na makambo tout. Mais du moins Koffi aza fruit et Fally aza fruit ya Koffi. Esalaka Koffi bien. Eza kaka ke omoni motu so okomi déjà place okomi, tu te crois déjà ke avion wana mpe na oleka na non, tu oleki ye mpo na lelo. Oui, personne ne peut nier, mais histoire na ye na carrière na ye koleka yango nde eza problème. Sujet na biso ya suka mpona tosukisa de Ferre Gola. Ferre Gola ongi aza aovivre nde na mwa injustice. Tomonaki Yoroboke, ce qu'il a parlé. Tomoni DJ Abdul, DJ Abdul alobi que l'album, il a essayé même de comparer l'album de Carré Garbel à l'album de Dynastie de Ferre Gola. Alobi que Ferre Gola lelo mpe bato balobaka que place wana Ferre Héritier moto abotolama. Ntango ozomona, est ce que lelo position ya Ferre na musique et par rapport lelo Fally, bozomona Fally azosala, tozala mpe un peu franc, est ce que Ferre Gola eloko nini ça l'empêche? Bato liboso to bayebisaka biso bureau, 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 mais Ferre aremartir. Déjà, si on regarde l'album Dynastie, ça peut promettre quelque chose de succès à Ferre Gola. Ndeti Dynastie wana, no, Dynastie wana ezalaki idée ndenge abengisa bato ya Maison Mère baya kobeta na. Mais nga amonaki siko Dynastie ekoma mabe. Pourquoi? L'heure bato ya latine ofula ya baye basoleil wanga bakoti yango, tomona bagyptienne butu kondolo, il paraît ke ye bakotaki yango, mais Gibson yango nayokaki alongwaki par rapport ndenge ya kobeta Stade de Martyr ya Ya Fally. Ya Fally Ipupa. Ferre babi aza moto mwa zuwa, yango abendaki Soleil, nani, Gibson Butukondo. Mais oyo nga nakoyebisa papa Hervé Gola, aluka changer bureau na ye. Ana bureau moko Abe azozonga nsima makasi. Wana bureau moko, omoni bureau ya Fally. Quand on parle de Fally, tomona bavie na biso Edi Badiata, tomona baza ebele, bafergani, bafegola merveille. Mais so totala Basule Kauka. Basule Kauka, mona bato ya mikolo. Mais so totala siko bureau ya Ferre, eyebisanga, tomona banani, bamuka tondolo, le bogard de la presse tete, na ndenge mabe te, na ndenge mabe te. Tomona bamuka, Bagouve. Bagouve, bagouve le Gaulois. Tomona ba oyo nani, oyo nasala mpe dernièrement mpe émission. Blaise Bolo. Nabosani nde kombo na ye. Tomona bango, bato batambolaka bamoto. Mais bureau ya Fally eza monda classique, yango bamemaka Fally na wall wall wall. Ngai nayebisa bino ke nafa na motu te, nafa na bonne. Olobaka nde Naoloba mpe ka vérité. Vérité. Nafa na motu te. Mais vie na biso Hervé Gola aluka d'abord premièrement achanger bureau et en plus mpe pourquoi abomi dynastie. Te, abomi dynastie te. Bill Clinton nde babi akende na ye, akei na ye, mais dynastie tozo ah, makambo wana jusque là Ferre mpe na alobi eloko te. Abimisa yo, oboya ndenge abwaka. Omoni baFerre Gola baloba mingi te, bazala Ya solo. baFally pourquoi deske bazalaka ta vérité. On a biso vérité, Fally ya hypocrite, Fally ya vérité, mais baFerre siko abombaka otindela osele osele. Omoni sele bango, sele bango mofinge makasi mpona Ferre. Est ce que oyebi yango? Babi bautiliser sele ya solo. Bango mofinge makasi, akomi loka fu mwa boye mpona Ferre. Oh, maza masa na ye, aza masa na ye. Yango mutu moko balobaki abi jamais okomona modogo abarambwa akumisa par exemple Miel de Son, moto ya Maison Mère. Esalemaka te. Nde tomoni Bill Clinton, bango babi ke non, Bill Clinton azalaki déjà préparé na bato ya Fally, parce que tomonaki na conférence de presse na ye déjà banati lokoli déjà nde bazalaki wana. Bato bamonaki déjà mabe, ezalaki trahison mpona Ferre Gola déjà par rapport ya featuring oyo tozoyoka na cc entre Bill Clinton na Fally. Est ce que eza mabe? Fally na Bill Clinton basali featuring. Baolinga, bazolinga basala basala featuring. Selon Mais eza mabe te. Bill Clinton Eza aza rumeur. animateur, Fally aza chanteur. So basali, basangani, basangi, basali featuring, ya mabe te. Nga amona mpe Bill Clinton eza, Bill Clinton aza quelqu'un de logique, quelqu'un de vérité. Baoyo nde mosusu baza bazangi nde bahypocrite. Bill Clinton aloba neka juste Na babi vérité. Bagolo babi esi asila na ye, même si nini na papa Hervé, mambo esalema. Bill Clinton asila na ye, oui, bien sûr. Est ce que oyebi ke na kala Wenge BCBG bando olobake, bando obunda na Wera, bando obunda na bacré Bill Clinton? Est ce que oyebanga ntangi nanga na Wenge eza Maison Mère, eza Maison Mère, eza BCBG, bacri ya nani oyo ecartonna lokola bacri ya Bill Clinton? Tozala nao ba Mais sele mpe, sele mpe abeta bacri ya bien. Na ndenge mabe te. Bacri ya nani, Pegi Titon, bacri ya nani oyo bina koleka bacri ya Bill Clinton? Yo loba nanga. Sele mpe te, tutomusata micro baladeur. Ngai te, bagaulois nde balobi ke babi bila sila wana eza l'époque. Te, bagaulois batika bon mpona moto ya mabe, mais bacri ya Bill ebeta koleka bacri ya Seleo wana. Ma faut tozala d'accord na yango, parce que Bill Clinton abinisa mboka na ba 99, 2000, 2000 ti baolongo bake basalela limaka. Bill moto abinisa mpenza mboka. Yango yandomona ezalaka rivalité entre Wenge BCBG na Wenge Maison Mère. Wenge BCBG bango babi bando obundaka na Bill Clinton, bando obunda na Wera te. Bacri ya Bill Clinton tellement ebinisa mboka makasi, bango bando obundaka na Bill Clinton. Ok, mpona tosukisa na nse, naozwa nga 10 ya suka, mais yoka, mpona tosukisa kaka rapide, entre Balle de Match na Formule 7, album nini eza vrai album? Parce que bango mpe baonungwana par rapport album nini na deux album wana. Album nini ka oyo ozoyokaka ezocartonne, ezosala mwa bato bien? Mpo na ngai, tous les deux albums eza baalbum moko ya bien, parce que te na bachant na banzembo. Na banzembo toyoki mpe banzembo ya JB mpe ayembi mpe banzembo ya bien. Malgré tout nayoki yango nyonso te, mais ayebi Bon, na banzembo ya bien. générique. Na générique ne Balle de match. ezebula so mpe. Balle de match. Ya balle de match na ya Fally. Ya Formule 7 mpe JB un grand prêtre. Babi te, babi générique nde wana, générique babi générique nde ya Fally ondire ya kala. Ya kala ya Babi JB. Zebuka nde yango te. Yango na biso Zebuka ebinisi mboka. Fally Ipupa mpe aosala mpe ka babonne musique na bango balana ya pas match ya pas dika. Merci Diz, on est déjà à la fin par rapport à sujet tout ce qui ça na makambo ya Ferre Gola. Et selon ndenge ndeko na biso ndenge alobi, est-ce que le Ferre Gola c'est bon? Le Ferre Gola c'est bon? Tokoloba ni mpona Ferre? Ouais, Ferre Gola aza grand chanteur ya mboka na biso. Mais Ferre Gola, c'est que moi je trouve chez lui, on aime ça, le petit titan, parce que nga analyste le plus compliqué du monde. Ferre Gola, c'est un peu heureux, tu vois. Ferre Gola, c'est un peu heureux parce que abanga eloko abanga te, aza na voix na ye. Moni moto aza na voix, aza grand chanteur, aza na eloko ebangisi te, parce que oyeba na basorte ya musique nyonso. Le fois ya Ferre, il fallait aluka tout autour de lui les gens qui ont besoin que musique ya Ferre ekoma place moko boye, parce que Ferre na Afrique bakota na ye, abetaka mpe baconcert, asalaka bavoyage, aza grand artiste, mais na baniveau oyo tozelaka baFerre Gola par rapport ya bacarrière nde lelo na baFally, Ferre reste toujours là par rapport ya entourage na ye. Il a ce pur petit, bapur vieux. Oui, tout le monde a ça na mokili, ata Fatshi aza na bapur petit na bapur vieux. Mais quand on parle du travail ke mosala na yo eza musique, faut ya na motu oyo azoya na un plus, le motu oyo ayebi internet, motu ayebi oluka contrat. Moni Fally ana bamanager ata ba 3, ana bamadina, aza na banani, ana bamanager na bakambo. Donc tout autour na yo, faut bato basalaka effort oyo basalaka yo olala pongi, mais ya yeli yo contrat moko boye, contrat wana epesi yo featuring, epesi yo moto ya monene pembeni na yo. C'est ça qu'on devait pour Ferre Gola. Yango moni Ferre Gola, il reste là par rapport son entourage, baza nango bien, mais baza bapire petit na bapire. Ok, à la musique, faut luka professionnel. Ferre aza na manque ya professionnalisme tout autour de lui. Professionnel aza te. Soki professionnel moko ata lokola Soule Kauka azalaki, mbele Ferre anga évolue, comprendre. Mais lelo Ferre Gola azosouffrir par rapport aza ne na bato, il faut basala bango misala na bango, mais baza ne baprofessionnel te. On a besoin ki baprofessionnel sa kolala boye 18 contrats, fala sina 32 contrats en Afrique ya ye te. Moto aya nango, c'est un Camerounais, komona ekiminga, tu vois, batruc wana nde Ferre to yango besoin pa Ferre Gola. Toza na motu te ke Ferre moni petit wana aza danger, moni yo oleki bato tu. Non, aleki bato tu te. Eza musique, musique ya na bamoment olala, otelema, okozonga mpe na œuvre moko, ozongi carrière esili, tu vois. Ferre Gola bonga na opesi conseil, akata tour na ye, aluka baprofessionnel. Soki azwi baprofessionnel na voix ya Ferre, tita na obetelo sete na voix ya Ferre avant na baprofessionnel, soki wana. Merci beaucoup, merci à vous. Nous sommes arrivés à la fin. Je pense que Toto qui m'a vraiment Nassimangoma. Un grand merci à l'équipe technique qui m'accompagne. Nouvelle vision de cleboa.com. Abonnez-vous massivement. Bato nyonso boza na besoin ya publicité na bino eleka na Cleboa, numéro eza affiché wana. Toza mpo na bino parce que tolobi ke oyo toye na vitesse mosusu, intelligence, sagesse, tozosala vraiment émission comme ndenge ezalaka kaka na TV quoi. Merci beaucoup na réalisation ya le prof et pourquoi pas Abichou Mangaya, boss lady, le boss de l'air boss. Merci aussi na tonton de la nation Banda, Charlie Boutique, Charlie le boulot, sombi sombi na palais. Opportunité Travel Agency, babi agence eza se moko. Oza na besoin tambola partout, partout dans le monde, vraiment contacter Opportunité Agency, Opportunité Travel. Donc merci aussi na couple Novelas, couple moko na Suisse. Merci na bato tu bolandi biso partout. Nayebi ti badédicace na lelo rapidement. Merci beaucoup à Yapi Mangaya Cléboa. Merci beaucoup à toute la famille Akele, à toute la famille Mangaya, toute la famille Luzeido, Mamon Bongo. Merci beaucoup aussi à Jeune Pam. Pam. Merci beaucoup. Dis quelqu'un rapidement. Ouais, merci à toi, Pichu Mangaya, boss lady de tout le jour, et puis à toi, Peggy Titan, David Salom, Opportunity Travel, conseiller de Mérate, Gisèle Yandi, na Gis Mokomi, le bourgeois, Fly Nsango, dans toi, ya Palais. Et puis na maman Karine Biasaka, la mallette, héritier d'or, prince de diamant, Raoul Itono, sponsor officiel pour 2023, pour la vie, pour kombo ozobangisa bato baobanga te. Puis tosukisaka ke lelo tokokende wana tout à l'heure pa Koffi Olomide, légende, conférence de presse. Merci. Merci, on se retrouve à la prochaine. Cléboa, nouvelle vision. Bye, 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 bye. Restez branchés. À la prochaine.